Ntango naokaki nzembo eyembaki chorale C, mayele na nga matamboli. E naoki lisusu kuna na bajeteki bayembi nzembo oyo esali ngai lisusu lokola soko eloko nini wana. Batata na ngai, bamama na ngai, soko balingi boyemba nzembo wana. Nzembo na bino oyo basengaki bino. Wana ezali koloba Tata Nzambe. Nzambe Abalahami, Isaki, Yakobi, Nzikundanga Afilika bawidi wa yalalala Teki byavalwa bya nsiza kinzenza bayikidi sambila L'Afrique est le berceau de l'humanité. Mono ya panga zulu ye toto ye bya byonsono byena mubya Nzambi Abalahami Isaki Yakobi Nzikundanga Afilika bawidi wa yalalala Teki byavala bya nsiza kinzenza bayikidi sambila Satana wa mwanga se bisali bakota mabundu mamo babwise nkangwa nzambya moyo wa Afilika mubibila tutanganga kusalili nzambi zoleko munkyama bisi Afilika lwazimusu mwinenwe Satana wa mwanga se bisali bakota mabundu mamo babwise nkangwa nzambya moyo wa Afilika mubibila tutanganga kusalili nzambi zoleko munkyama bisi Afilika lwazimusu mwindenwe. Rien que de nom. Yesu, Yesu. Kasi en réalité, baza na mayele ndenge mosusu. Otali esika wana. Yesu yango wana alobaki ete ce ne sont pas ceux qui disent Seigneur, Seigneur qui rentreront au ciel, mais bel et bien ceux qui font la volonté du Père. Esika wana nde vraiment tosi tobongi. Soko tozalaka na mayele te, eh bien nakanisi rien que na banzembo na biso, nakanisi tokoki kozala bato minene. Ezali na biso mpasi. Merci beaucoup papa. Ezali kaka nzembo kasi ah, makambo azali kuna na kati na nzembo wana nde esali pasi. Batata na bamama, batisimu nde elongolaka moto na masumu. Soko batisimu elongolaka moto na masumu nde ekokaki ndenge bana ba Israël, bana ba, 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 ba Égyptien pardon, kuna na esika bazalaki na na ba Israéliens pardon, esika moko na ba Égyptien, eh bien ntango babimaki, babimaki na biloko nyonso to, kasi bakati ngambo, Nzambe apesi mibeko. Nzambe apesi mibeko, batata na bamama, soko tokoki ete bon mangumba ebele baoyo bakolobaka Yesu Yesu eka en profondeur bango bazali na bango na Yesu te. Lokola tosi toyibi, c'est un avertissement qu'on nous donne, ndenge tosi tookeli, ndenge tosi toyibili yango, sikasika oyo tokambata précaution mpo ate ya solo tolanda Nzambe na biso oyo elakisi biso ete eh, kuna lisusu te. On dirait bana ba Israël basi babimi sikasika balobi biloko wana bosala yango lisusu te. Biloko nyonso tu wana botika yango na boyi. Soko bozali na ngai mpusa ya bien, botosa bino mibeko. Soko bolingi te, bokokota na mboka wana te. Totangaka yango ndenge nini bato bakotelaki kuna na la terre promise. Esika elaka. Biso kokotela na la terre promise oyo Nzambe apesaki biso elaka, soko tozali bana na bolingo, tozali bana na mibeko et tozali kosala mosala. Donc Nzambe asi amipesi solo na mutu. Pamba te. Periode tozali na yango ezali periode moko kosakana te. Une transition moko tozali na yango na ntango oyo ezali transition moko surprenante. Bato bazalaki na makanisi te nde ntango oyo tozali nde ekoki kozala na ntango na biso. Ndenge biso ebengami ete totonga lingumba oyo, mais ekoka kozala biso te. Ndenge balobaka ete biso totonga ndako kuna na Nkamba, nde ndako wana ya Nzambe tokoki kotonga yango biso te. Kasi Nzambe azali Nzambe ya mawa. A proclamer ale bokamata mibeko, botanga. Yango wana nde tokamati mibeko, tozali kotangaka butu moi. Mpo ate moto azalaka mpe penepene na Nzambe. Donc tokamata likambo na biso au sérieux. Balobi na biso eh, makambo manso oyo eyaki na bino na ntango bozalaki kuna, bobwaka yango, bokamata oyo ya ngai napesaka bino banda kala. Yango wana nde tokamati mibeko, tozala ferme. Tokolonga na biso kaka soko tozali na bolingo e soko tokotambola na mibeko e soko totamboli na misala, pamba te tozali na moto akopesa biso te. Biso moko tomekaka komisalela. Bato mingi basi bamoni mwa mosala biso tosalaka. Ndenge tolobi, soko okei na Lutendele oke kokutana ba jeunes na biso, solo okokamwa. Ekokaka kosalama te. Tango oyo namoni nde ah, ba responsable de l'eglise bango mpe bazui effort, effort moko ya kosekana te. Bazali kosalaka tango oyo mpo ate bameka kosala. Tolandi solo ba jeunes. Surtout na kati na mikolo tozalaki na ba soiree spirituelle. Tokobanda yango mpe awa na Congo. Soko Nzambe akopesa biso nzela na kopesa demarrage ya soiree spirituelle awa na Congo. Est-ce que boza na yango besoin? Eh bien, ya solo ba mama na ba tata epesi makanisi ebele na batambolisi na lingomba na biso. Pamba te tongo tongo omoni tokei na biso na makolo ti na Lutendele. Ndenge baza kosala mosala. Mpo na nini tosi toyebi malamu ete soko tosali misala, tozali bana na mibeko, tozali bana na bolingo, tokolonga. Yango wana bamama na ngai na batata na ngai, eh, mokumba oyo Nzambe apesi yo, alobi ete zala na bolingo, zala mwana na mibeko. Ntango tozalaki kuna, tozalaki.